Mwalamu na bino banso bozili bakuli nzenga ya kolanda sango lokota elingala otufunguli yango na Kobson Monte mwanamboka Jean-Pierre Bemba Gombo vice premier ministre ministre ya transport voie de communication pe des enclavements azraki bongo na likita elongona bon syndical ya on attrape bandeko ya matadi corridor terminaux container MCTC na bokusi tolanda bolewa sango na Florin Benga. Likite lyoko linene lisere maki lielikambe maki na mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo, vice-premier ministre, ministre ya transport pe voie de communication pe des enclavements, elongo na ba le belito ban syndical ya onatra, pe groupement mata de corridor terminaux et conteneurs MCTC na bokuse, mpona likambe tali mise en concession ya port ya matadi. Nsima ya masolo, bayebaki na kotia maboko tompe signature na mikanda. Signature oyo, ezali elembo oyo ezali kolakisa solo te, ban syndical ya onatra elongo na mata de corridor terminaux et conteneurs, bakomi na likanisise lioko, mpo ya likambe tali mise en concession ya port ya matadi, na nzela ya partenariat public-privé, mpo ya kobongisa yango kolandisa manemoni sire tompe vision, ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Liboso ya bapanzi sango mwana mboka Arma Osase, mokambi wa delegation syndicale ya onatra, atalisaki te mbula matari tope gouvernement elongo na bandeko ya MCTC, balandaki na bokebi bonso malobampe bosenga ya ban syndicale ya onatra. Nzokande mokambi misala tope directeur général ya onatra, mwana mboka Martin Lukusa ye ayebisaki te, atondisami na esengo na ndenge masolo lekaki malamu na bokambemi ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo pambate yango eye kolongola bokaboni ya makanisi oyo ezalaki. Nzokande signature oyo batiaki maboko ezali elembo oyo ezali kolakisa solo te entreprise na bango ezali na bomoi ya molai. Tika toyebisa na bino te bato motango ntukumi ne na sambo banso ba delegue syndiko ba yebaki na kotia maboko na mikanda mpe yango esere makiri bosio ya secrétaire général ya ministère mpe delegation ya COPIREP. Bokutani oyo ebandaki pe esukaki malamu mpenza. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Na sango mosusu bandeko balandi bo ebate boko bana mboka yenguma mokondi Kinshasa bayebaki bongo na kopesa makanisi mabango na ndenge na moi mwalelo couple ebele elingaka lisusu kobota bana mingi te kokesana na tango ya kala bazalaki wana na bilili biye tolanda bulebwa sango na moi mwalelo kati na mabota ebele na kati ekolo Congo Democratique soki penza olandeli motango ya bana oyo ba couple ezali kobota okomona bandeko ebele bazali kolinga lisusu kobota bana mingi te kokesana na tango ya kala wapi epai okomona couple moko kobota bana ebele koleka ata zomi nde esalaki te bapandi sango bayebana kopusana pene ya boko bana mboka mpona koyeba ntina nini bokeseni ya mabota kati na bakuple ya moi mwalelo mpe na baye ya kala na boye toka bana mboka ndenge babetaki lokole moko nsima na moninga tango génération na biso ezalaki vie ezalaka kitoko ozalaka na boti na ngai na matanga kobima kitoko kolia mpe ezalaka mpe kitoko mwana banaki kobota apres 4 ans 5 ans bazwi zemi na boti ekar ezalaki mwa monene papa uti misala le 15 sac ya fufu biloko nyonso na ndako esali yo ozaka mpona koankadre bana oyi kobima te oza inika mpona koankadre bana a partir 18 ya papa azoya yo kokuta mwana moko aza te explication babundaka nasenga na nzambe apesanga makasi nabota ata 30 ou bien 35 mpo soki oza na bana ebele lobby na yo bana wana bakosunga yo problème ezo dépendre na éducation ya parent ye moko so yo moko oyebi koeduke bana na yo na poso moko ya bien kotinda bango na baeglise yo moko ntan mosusu ozopesa bango baconseil eza bien netina conjoncture ya lelo mpenza ata oboti 3-4 bakoki na bango ata mpe mibale bakoki na bango kaka ponso nzambe apambole lelo aza président de la république bakoki te bien ministre ezali kaka nde encadrement
ato boti moko ato boti mi bala to boti mi sa encarder ba on bien to le bazala futur avenir na yo tu wana na jeter la convertir en moko ndé zo tambo na musala na sala ka possibilité ndenge na soka par jour on a monique mi bala mi sa tu na kozala capable de soutenir bango bali kitoko bazala bien pena ko sa posa na bango te kombote za ki voit maté kombota okozala ki voit ma soko cadre bango bien. La technique, c'est mon kitoko. Au cadre, on a vu un kitoko. Là, c'est mon de la Nzambe. Moutabon sera via Moutesali Nzambe. Via tout forcé Nenini. Ce qui est le magi baron de la Nzambe. Le collé à Congo, Ndakisa, Yambongwana. Tokobana sans mon colombale lona, Koeb Samnote, Colin Saman et Lekoe, alloy topé vacances parlementaires, Ndemonamboka, John Efambe, Oazali Bongo, Thomas Nakati, un mouvement de libération du Congo, Ebaki Bongo, Nakoke Nangambo, ya commune, ya Barumbo, pour Nakokuta, na base naye, Tolanda Bolebo, Sangona Bili Libye. Acquitté sur le terrain dans ses activités parlementaires, parce que Azan a période de haute bonne à ta vacances parlementaires. Nous avons la commune de la Barombo pour que l'État soit éteint pour le Banzela de la Bissou. Le Banzela de la commune de la Barombo est éteint. Tout ça, nous descendons dans l'avenue Kabinda, Kabamba, Kassai, Itaga, Bukassa. Le constat est amer. C'est-à-dire que l'avenue est la nuance. Pour la Kotambo, la Moutouka est comme problème. Il y a un autre allié pour s'en aller honorable. Et le rapport, on a eu à Gossala pour que, à titre à l'Assemblée nationale, à Gossala pour citer Banzela, au Bissonaye, pour Tambolité. Parce qu'il y a un problème sérieux. Mais à ce qui concerne le dossier, il y a intervention à la police, certainement que. Il y a un problème d'insuffisance des éléments de la police, mais en plus de ça, il faut que moi matériel paye Ezala. La commune est mon ennoyo, que Bangonde parmi ma commune peut nous citer la Koningaï. Tant que Nayoki, Kenzela Oyo, Ezala Malamote, Banzela Kili Kili Kabinda, Kabamba, Ezala État Malamote, dans le Batigite, Nakosala Maso, Nakita. Nata la situation en gros, n'a coûté à la responsable entité bourgmestre pour n'a joué ma information la source. N'a joué ma information. Natali Banzela en gros, n'a lobby IO, n'a que ça la nuance aux alliés à pouvoir en Angaï, pour n'a commis en gros, n'a transmis, on a inscrit en gros dans le rapport parlementaire en Angaï, n'a que soumettre en gros la rentrée parlementaire pour être tout le Bilali Kamboyo et puis exécutif et s'exécuter pour la. Na sang mususu bandi kubalani boye bate boko basali ya direction générale ya recette Kinshasa deja kana bokuse bazala ki bongo na masolo na bapanisango ya lokole ya Congo wapi pa batali sakite directeur général na bango azali ko sala mosala malamu te pe lisusu azali ko linga ko pesa bango lifuta liya bango te tolanda bola ibo sango na bilili biye biso tozali baja deja ka to représenter baja et cadre ya deja ka parce que baza ba opprimé. Baza ba opprimé, na nini baza ba opprimé na mes gestion, au réseau le kanaya, monsieur DG Moussaka Miché. DG Miché Moussaka m'a depuis Azui Bokondi. Ya déjà ka, azali ko dirige ango ndenge et sengelite. Azali ko futa ba jan malamute, azali pe ko futa bango na ngonga oyo et sengelite. Tant qu'on a fait un peu de moyen de faire la charge oyo les alliés primaires, à savoir loyer, la classe yabana, na kolia, na ba soins de santé, moyen de subvenir na ba besoin primaires et alité. Au-delà de ça, salaire yango, et ça, il y a un ngonga oyo alingi. Ceux qui ont vendu, ont vendu, ont déclaré, ont salicité, l'objet n'a deux jours après, a bandi moi paye. Ceux qui ont vendu, ont boye pas vendu. Wana to sepelite ya mwana to zali koleka na tozo sala sitin to tindi memo na gouverneur po na gouverneur atala yende mutazali mokonzi ya oye etambol oyo Kishasa monsieur Daniel Bumba talela biso likambo oyo la gestion de monsieur Michel Moussaka ezali opaque ezali azo naviguer à vue ye moto asali ba comptabilité belé tomona ki na assemblée provinciale abandi ko pesa ko comptabilité mais le cours de comptabilité c'est bien beau mais la pratique
La pratique, c'est la gestion. Le management, au-delà, il y a Rosala, comptable. Il faut osana naba acquis mususu, osana ba capacité mususu, osana na esprit managérial. Esprit managérial, ezo senga makele le zalate. Azali pasteur, pasteur na église makele le zalakate. Makele le zalakata ngoyoki kaka na église balobi to benga na ba démon, makele le yokani babandi ko benga na ba démon. Biso makele le mikolonios on a déjà ka, c'est-à-dire démon ya biso ezanani. Biso na déjà ka to komi obé makele le, obé sitin, obé memo po ba futa biso. Makele le avin komini. To komo benga na ba démon, po to zwa mbongo oyo ya biso bato bazako kufa. Papa azako bima yebite mbongo ya kolia ndenge nini akomi na nzela akwei ba memie na hôpital akufi banda janvier ti lelo 12 agents to perdre ba kufi eza passe eza pe mawa bazala na bomoto bazala na mawa na biso chef de l'état na avant dernière session de conseil des ministres alobi likambo ke eza normalité moto asali bako kala kufuta et puis ba salaire ngo même na niveau provincial même na niveau national eza be obendenge moko Mandiko balandi boye bate bandeko ya fondation Musavuli George bazalaki na Esengo yako ya mbali kabo ya mwana mboka moko po ya kotonga pavion Jano Bemba Saolona na hôpital gériatrique ya Butembo to ka lokole na bilili bie Mokulu ya lino fondation Musavuli George ezalaki na Esengo yako ya mbali kabo ya mwana moko ya Congo Central o ya fandi ne ngumba Butembo na monyere ekolo Congo démocratique Oya yaki kopesa likabonaye pona misala ya kotonga pavillon tomaloji SE Jano Bemba Saolona na kati ya hôpital gériatrique ya Butembo Mungo Materete libosio de Beliabiso mwana mboka yango abeta kilokole na lolenge loye yango wana toye kwa amboate pa na kusoutenir kotonga pavillon Jano Bemba Saolona azalaka notable ya munene atikela kabiso société civile Zaire na inerabin yango wana na kombo ya bakongo na yoko tika ben moko ya gravier na babare de fer oyo nazoko senga bande ku mususu oyo bakozala na motema malamu pe baya kuambwate pa po baya kupesa contribution na bango totonga pavillon wana na kombo ya bakongo nyonso na yoko tika lisusu bande ko mususu na maboko ya Nzambe Nzambe atushe bango po baya kupesa pe contribution na bango Bosimba ete misala ya kotonga pavion oyo ezali na tina ya kofandi sa seko misala malamu oyo nkondo Jano Bemba Saolona salaki na ntango azalaki na bomoi na ye awa na nse lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana na ngambo ya etuka ya Congo Central mingi penza na mboka mwanda boye bate bakombata ya Union pour la démocratie et le progrès social mwanda baibaki bongo na kopanza permanence na bango pambate bazali ko sepelate na makambo maye mazali ko leka mikolomie na lingomba ya bango ya politiki toka lokole na bilili bie lingomba ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS Ya Tshisekedi mikolo oyo zali na kati ya masolo ya bani ya Congo démocratique tozali awa na mboka mwanda na etuka ya Congo Central dikambo ya kokamwe zali te ba combattant ya lingomba oyo basilika ki makasi penza likolo ya makambo ya kozanga bosembo tope injustice oyo zali kosalema na kati ya cellule na bango ya mwanda talenti na ba combattant ya UDP se Tshisekedi ba yaki na kanda pe ba punza ki biro na bango nyonso loko la bilili bizali kola kisa Nyonso oyo ezalaki na kati ya biro babimisaki yango libanda batiaki yango moto lokola kaka bilili bizali kolakisa nyonso oyo ezali kanda bakombate ya UDPS bazali na yango likolo ya makambo ya kozanga bosembo oyo ezali kosalema
na kateri ngomba na bango netuka ya Congo Central. Soki ya wanengomba mokonje Kinshasa, bakunzi ya parti bazali kotele mela secrétaire général Augustin Kabuya pona kotike bonga, talakati makambo yango zali kotambula bipai biso kati nekolo Congo démocratique. Na boye tokoliki ate bakunzi ya Union pour la démocratie et progrès social UDPS et Tshisekedi, bakosala nyonso pona kozongisa makambo na molongo na tina te lingomba na bango ya politiki oyebimisa mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi tshilombone bonga kokamba ekolo Ezra Ndakisa ya ba parti politiki nyonso kati na République démocratique du Congo. Lokole ya Congo Ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi tozonga nenguma makonzi Kinshasa mingi penza na commune ya Kimbaonseke pona kwepisa note bana ya bakuluna bebe kibongo na koboma OPJ moko ya bapulu suli kambo yango eleka kiboni boni tola ndabole bwa sango na Florin Benga to kalukule musala ya bapulu sina district ya Changu ezali kotambola kitoko na Kinshasa. Mwanamboka John Mbusa commissaire supérieur district ya Changu azalaki na mobange ya parade longo na bapolisie oyo azali kokamba simana yango elongo na bourgmestre ya Kimbantike mwanamboka Jean Singanga bakenda ki na avenue Munda na commune ya Kimbantike quartier Kamboko epai wapi bakuluna bayebaki na koboma polisie moko oyo azalaki OPJ esalaki pasipe mawa komona ndenge bakuluna basalaki polisie oyo simana nyonso. Commissaire supérieur ya district ya Changu John Mumba elongo na bourgmestre Jean Singanga bakenda ki kotala ndeko moko oyo azokaki masasi na boye bazanga kite kopesa toli epai ya baboti pona koyeba kobatela bana na bango malamu. Lokola mosala ya bapolisie ezali ya kotia makambo nyonso na molongo batiaki maboko na bakuluna oyo bazali kozangisa bato kimia. Tika tuyebisa bino lisusu te kaka tango parade silaki batalisaki bana ya kuluna na motuka oyo basalaka na yango operation oyo ezalaki na bambeli na kati epesaki mpasi pe mawakotala makambo bana ya kuluna bazali kosala na ngumba mokonzi Kinshasa pe tokanisi te commissaire supérieur John Mumba elongo na bourgmestre ya Kimbantike Jean Singanga bakolemba bango te. Lokole ya Congo Ndakisa ya mbongwana. Bandiko balandi tosukisa sango mokolo mwa lelo se na sango etali liwa ya OPJ ya bapolisi pona kotalisa na bino lolenge bourgmestre ya commune ya Kimbantike elongo na commissaire supérieur ya district ya Changu ndenge babeta kilokole na elobeli ya Florin Benga tolanda bole bwa sango. Kutala makambo nyonso ndenge lekaki commissaire supérieur ya district ya Changu John Mbusa alobaki boye. Ki moto zo kende par exemple l'hôpital na moto. C'est normal. Moto zo kende na moto, poso zo ka sumba kis. Oza na ordonnance, c'est normal. Bongo yo kotambola ka butu, otambola na machete, okebila na butu. Na machete na butu otambola ka. Soki to zio. Soki to kuyo. Nzoka nde bourgmestre Jean Singanga azanga ki malobate yo kandenge abeta kilokole. Pour ma police, je ne vous fais plus confiance. Mon tombe dans les sous soutiens. Ma coca la bino. Mon petit sabot la bino va te l'ambiler la malaba à ma femme à terre. La banque qui m'a le balané à moi. La commande la main les sous soutiens. J'assume ce que je suis en train de dire. Le chef de l'État va me regarder. Le ministre de l'Intérieur, le VPM va me regarder. Le gouverneur va me regarder. A qui m'a fait que toi c'est trop. Comment ma policier? Comment ma policier? Ma maman, votre maman, la ville de Bandako, la police est ordre. Il y a un avocat numéro 1 à la police, Justification après. Je vais vous montrer le cas, je vais vous montrer la vacance.
Bandi kubalandi sangoye ya komina kimbonseke ndesukisi matolengela kipo ya bino mokono mwale lobo tonne mno bonso bolandaki sangoye botonne na Georges Libenge asungiki biso na sima kamera pe na ngambo ya regie finale tosungamaki na Christian Banzolo na bokambe ya Florin Benga ndeto tombe na bino bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.